Shalom, shalom, ba papa, ba maman. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde, que Dieu vous protège, que Dieu vous fasse du bien, que Dieu vous fasse grâce dans toutes les choses. Alors shalom, napesi bino mbote na kombo na Yesu. Nazali mama Constantine. Navai na mboka Belgique, na ville ya Gand. Alors nzamba kumisa mavema na tango kitoko asali ngai grâce ya kozala na présence na ye puis ya kozala liboso ya bana nzambe pona kote ya sango malamu côté évangile pote mission Seigneur Jésus-Christ a confié biso yangwana alobi tokende partout dans le monde kosala bato nyonso bayekoli na ye po bato mingi baza na pasi bato mosusu baza ya kobungo baza ya kobeba. Alors nzambe alingi moto akufa na masumu te, alingi moto abeba na masumu te, alingi moto nyonso abika. Nzamba sepelaka na liwa mutu na masumu te. So mutu akufi na masumu nzamba sepelaka te. Nzamba alingi mutu nyonso se repentir, alingi mutu nyonso abongwana, alingi mutu nyonso ayeba ye. Yesu alingi mutu nyonso akoma mosali na ye. Alors nous sommes là vraiment pona kote ya sango malamu, nzamba pambola bino, nzamba mona bino. Alors tokangi miso na biso to bondela avant koyoka maloba nzambe. Alléluia, tokangi miso. Seigneur Dieu tout puissant, papa to adoré yo. Élevé yo, grand Dieu, grand roi, Père de gloire, Père d'amour, na kumso na tango kitoko, opesi ngai osali ngai grâce ya kozala na présence na yo papa mpona koteya sango malamu papa po te mission confie biso yango na nzambe. Merci. Maloba oyo kobima kati na ngai nzambe eza maloba ekobima pamba te nkolo tika ete esala misala na vie ya bandeko nyonso bakolanda ngai na mokili mobimba nkolo. Maloba oyo epesa bango bomoi, maloba oyo epesa bango kimia, maloba oyo epambola, maloba oyo ebatela, maloba oyo libere, maloba oyo délivrer. Pote maloba nous ezali puissance nkolo. La parole de Dieu ne consiste pas seulement en parole mais en puissance. Nzambe maloba nous ezali na puissance ya kobikisa, ya ko changer ba vie, ya ko changer ba situation. Nzambe tikete maloba oyo sa makambo ya minene na vie bandeko nyonso bakolanda ngai. Nzambe pambola moko na moko akoyoka maloba o Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Kolo nazali na telema liboso a peuple na nzambe nga moko na kokite nkolo na sengi utiliser ngai puissamment papa pona tina ya gloire na yo nom de Jésus. Na telemeli nguya nyonso Satan mpepe no sama be o diable akoki kotia, o diable akoki komema nzambe pona ko décourager, pona ko distraire molimo nyonso égarement ya distraction et compréhension kende mosiko au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus, nous sommes tous à combo à Yesu, te rendre en captif, te rendre ni les sans effet au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Papa, tout tato li longa na tango, to proclamer victoire na yo au nom de Jésus. Nous avons ainsi prié. Gloire et louange à ton nom. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Alléluia, nzamba pambola bino, nzamba mona bino. Alléluia, nzamba komisama vraiment pour na souffle de vie, pour na vigueur, pour na force, pour na protection divine, pour na makasi na nzoto, pour na santé kitoko, to sengi vraiment nzambe merci. Po ebele na tango bamoni bazwi grâce ya komona tango te, misu bakufi, misu baza malade, misu bakutana bapomi na ndenge na ndenge kati na bomoi na bango, kasi ngai na yo nzamba bateli biso. Alors nzamba komisama vraiment. Alors naza na message moko ya kitoko oyo nzamba tie kati na ngai pona koloba na bana nzambe, pona koteya bana nzambe vraiment nzamba pambola bino. Alors maloba o nazo koteya eza maloba moko boyebi yango pesi boyoka yango, mais Saint-Esprit alinga lobela bino lisusu pote maloba na nzambe ezaka toujours ka kitoko, ezaka malamu ata lelo oyoki yango, ata lobi oyoki yango, ata mikolo nyonso koyoka yango ezala kaka malamu, ezala kaka malamu po nyonso nzamba asalaka eza malamu. Tandenga sala biso malamu, tandenga zo sala yo bolamu, tandenga sala likolo na se, tandenga sala yo papa mwande nyonso zo kolanda nga créative moko merveilleux, créative moko kitoko. Alléluia. Alors nzamba mona bino, nzamba pambola biso. Alors to bandi introduction matin na biso vraiment to ça na présence en Nzambe. Thème na biso to thème na biso ali to kolobe ezali Jésus ouvre les yeux de Bartimée. Yesu afungoli miso ya Bartimée. Alléluia. Alors thème na biso ya ngwana to tirer message on a Marc chapitre 10. Marc chapitre 10 verset to banana 46 tina 53. Alors na fungoli maloba ya Nzambe na tangi na kombo na Yesu. Alléluia, au nom de Jésus-Christ et Jésus. Ils arrivèrent à Jéricho et lorsque Jésus en sortit avec ses disciples et une assez grande foule, le fils de Timée, Bartimée, mendiant aveugle, était assis au bord du chemin. Il entendait que c'était Jésus.
il entendit que c'était Jésus de Nazareth. Et il s'est mis à crier, Fils de David, Jésus, aie pitié de moi. Plusieurs le prenaient pour le faire taire. Mais il cria beaucoup plus fort, Fils de David, aie pitié de moi. Jésus s'arrêta et dit, appelez-les. Ils appelèrent l'aveugle et lui disant, prenez courage, lève-toi, il t'appelle. L'aveugle jeta son manteau et s'éleva d'un bon vent vers Jésus. Jésus prenant la parole lui dit, que veux-tu que je te fasse? Rabouni lui répondit l'aveugle, que je couvre la vie. Et Jésus lui dit, va, ta foi t'a sauvé. Aussitôt il recouvra la vie et suivit Jésus dans les chemins. Alléluia. Alors, tout ça, une introduction materne, na biso vraiment nzamba pambola bino. Nzambe na biso aza nzambe oyo amonisaka baveugle misu. Yo ozali aveugle, misu na ezali ya kokangama, oza na kati ya molili, oza na kati ya ténèbre, oza na kati ya libulu, ozo kotelengana, ozo kotourne, oza kotatone, Yesu aye po yo mona clair, po babenge lumière du monde. Alobi oyo nyonso akolanda ye, akotambola lisusu na molili te, mais akokoma lumière de la vie, okokoma mwinda. Esika nyonso yo ozali kozala éclairer mama yo oyo ondimi kotika nyonso kolanda Yesu. Ata ozalaki na kati ya molili kozala éclairer. Esika nyonso yo kozala éclairer, corps le kozala éclairer, âme na yo kozala éclairer, esprit na yo kozala éclairer. Ndako ne kozala éclairer, bana na yo bakozala éclairer, mobali na kozala éclairer, libota ne kozala éclairer, musana kozala éclairer, makambo na nyonso kozala éclairer. Pote Yesu azali nzela, Yesu azali bomoi. Hallelujah, azali mwinda. Oye kongengisa biso. Hallelujah. Alors, tozo continuer ka tozaka na introduction matin na biso. Bible bi Yesu ayaki na Jéricho. Tango aye na Jéricho na baye kolina ye, alors babimaki libanda bandaki kotambola na Jéricho, mobimbe pi fuli ya bato bandaki kolanda Yesu. To bien que Yesu ndenga bandaki Yesu soka azoko tambola fula bato balanda kai. Donc Yesu aza nzambe, Yesu aza Seigneur. Donc esika Yesu azali ko bato bayaka. Bato basengeli bazala wana, bato esengeli babika wana, bato esengeli ba vivre wana, bato esengeli balonga wana. Po azali mokonzi. Hallelujah. Esika Yesu azali bato bayaka. Po aza papa na biso, aza nzambe na biso. Esengeli to epai na ye. Na ba problème ne sotoza nango. Na mitungisi mama esengeli epai na Yesu. Biyo bato bandaki kolanda Yesu, bato ebele bandaki kolanda Yesu. Alors esengeli yo po landa Yesu mama. Yo ozo landa ngai na tongwa lelo yo, esika noso zali ndeko na ngai, tu as besoin de suivre Jésus. Kotika te kolanda Yesu, faut kolanda ye, po enda zali nzela, solo pe bomo ekende kune epai na Nzambe. Hallelujah. Alors, Bible elobi ezalaki na aveugle moko Bartimée, akufa misu, akufa misu epa azalaki mandian, azalaki na eloko te. Alors, aveugle wana bande kovanda na pembeni ya nzela, tanga moni fula bato bazokolanda Yesu, atuni wana nani, bayebisi Jésus de Nazareth mutazokoleka, bandi ko crier, batima vanda kisuta bandi ko sala tuwa banda kolanda, mais akokite bato bazo faire terre, ye bato bazo kotindi ke bazo kokwesa ye, mais asala ki nini, azoki stratégie mususu ya mwana nzambe foza kamtaba stratégie. Hallelujah, batima asala ki nini aganga ki aganki mungongo makasi, Jésus-Christ, fils de David, aie pitié de moi. Fils de David, aie pitié de moi, Jésus-Christ. Yesu asalaki nini ayokaki mungongo wana. Ayokaki mungongo wa Bartimée, atalaki sima lobi nani, abinani agangi boye. Bato balobi Bartimée, bato Yesu atali alobi bomema ye, alobi bomema ye. Bato bazui Bartimée bamemi epai na Yesu. Yesu atalaki na miso ya mawa. Alléluia, nzambo atalaka biso na miso ya mawa. Alobi Bartimée lingi ni nasala pona yo. Bartimée lobi Rabuni na lingi na mona. Na lingi na mona kembo nzambe na lingi na mona. Yesu alobi tike sala mela yo bongo. Selon kondima na yo, selon foi na yo. Bible lobi Bartimée na tawana abikaki miso fungwa maka koma ki komona lisusu Paul buso bandai komona après miso yoko kufa bandai su komona te mais Bartimée koma ki komona akoma komona crée po alandaki Yesu mama yango nazoloba na yo na tongwa lelo ndeko noso sokolanda ngai.
Alléluia. Ndeko noso zo kolanda ngai tike sala mela yo selon foi na yo. Selon qu'on demande pas na nzambe nyoso sala mela yo. Nyoso yo lingi sala mela yo. Libalo yo lingi obala e sala mela yo. O lingi obota e sala mela yo. O lingi obonga e sala mela yo. O lingi opambwa e sala mela yo. O lingi kimia e sala mela yo. O lingi délivrance e sala mela yo. O lingi lobiko e sala mela yo ndeko noso zo kolanda. Nyoso lingi tike te sala mela yo. Na tongwa lelo nzamba pese yango na mukola lelo pe libela na libela. Alléluia. To moni bi Yesu aki na Jericho to bandi développement matin na biso ndiko na ngai. Yesu aki na Jericho. Alléluia ba ekoli na ye. Tango akoti bandi ko tambola. Alléluia. Po Yesu sokwa ye esika kota ke sika no mami na bomo na yo. Yesu sokwa na bomo na mama. Yesu aleka ke sika nyonso. Akota ka partout. Aya kaka te esika moko non. Yesu sokwa na via mutuko akoma ka partout, simba ka partout, abiksa partout. Sokwa na bomo na ko bikso partout. Aya kaka te asuki ka côté mususu bien ayeka asali côté mususu côté asali to bien asali na makolo bien asali na liboko nzamba sala ka partout na bomo ya musuka koti kat na yo awosala partout awkangolo na makamnyoso akangola libala kokangola bana kokangola famille kokangola santa kokangola musala asala mwa munyoso ya malamu ya moni batu balanda kabe batu bande kolanda Yesu mama batu bande kolanda Yesu alors ngana ope na tongo le singeli to landa Yesu po yenda za nzambe na biso yenda za kolo na biso yende nzamba mabota nyoso yende nzamba bikolo nyoso yende mokonja milimo nyoso ba bengele Dieu de toute chair Jésus Christ de Nazareth ba bengele Dieu de tout esprit ba tono se sengeli ba epai na ye ba tono se sengeli ba ndimela ye yango tozomona tango nesu Yesu azoko ken partout sa bande ko ken côté ya sangmalam bato bandaki kolanda ye funa bato bande kolanda ye po za nzambo abikisaka po za nzambe na bikamwa. Alléluia. Yem ta chanja ka ba vie, yem ta chanja ka ba situation. Alléluia. Makambie so sala comme ta ko sala ngwaza te na mukilio. Alléluia. Asa fin de la loi. Suka makambo nyonso. Makambo ba docteur ba sala ka te ya sala ka yango. Makambo famille ba sala ko te yeso ko salela yo yango. O bato ba pesa te yeso ko pesa yo yango. O bato ba lakisa te yeso ko lakisa yo yango. Ate aka bato ko leka, ate aka biso ko leka ba éducation nyonso mukili oyo. Alléluia. Alors, na tongo leo na ko annoncer bonne nouvelle. Motamu susu ka ya Bartimée o azalaki Bartimée fils ya Timée o azalaki mandian o azalaki aveugle ko zape ka ngai na yo ndeko zolanda ngai tam si opoza mandian on sa ne loko te batebele baza ba mandian na mokili oyo eloko ezate mbongo ezate musale ezate vie ezate kimi ezate esengo ezate ozana makasi te ozana eloko te tam se zakana yo lokola Bartimée azalaki mandian ko telengana eloko ezate libale zate, mwana zate, musale zate. Esengo zate na vie, sans ya vie zate. Makamone seza ya kokufa ndengi Bartimée azalaki aveugle. Tango za aveugle, okomone eloko te nyonso ezala ya kokufa, vini kozala ya kokufa, ozala kati ya molilo, ozala kati ya ténèbre. Okosala elo monte na mokili soko za aveugle. Okosala nini? Fozala miso kofunga po mona ke na lingi boye na zo kende boye na zo sala boko penser o me po kende za pasi. Kozala aveugle za pasi. Okoza kana yo lelo po za aveugle ozo telenga ozo tâtonner ozoko tourner en rond okende na gauche maboko na droite mabe okota kuna ozwa kuna oluka kuna obala kuna ke na fiki maboya na poto mabe obala kuna mabe obota kuna mabe osonga boye mabe ozoko tourner ozoko telengana oza na kati ya libulu oza na kati ya aveuglement tamuso eza kana yo lokola Bartimée. Alléluia. Zotelenga no meto mulai na pasi na masumu na kindoki na minyoko tamuseza tana yo ndeko zokolanda nga tamuseza kana yo mama papa. Alléluia. Tomoni Bartimée tango amoni fule zokolanda Yesu ya vanda ki pembeni ya nzela asala ki na tikala ki na ba problème wana te asaki nini atuna kinani yana zokoleka mama yango nazoko ane so nouvelle malama na tongo ali ozana ba problème zotungisa yo ozoko manjane yo ozako oza aveugle ozana passe ozana kati ya molilo ozana kati ya ténèbre prophète zingi yo ndeko na ngai kotika na ba problème wana te ko accepter ba problème ante ndeko na ngai. Alléluia. Esengelo bima na kati ya ba problème wana esengelo bima otika yango ko vanda suna kati ya ba problème te Bartimée tanga moni so azolika vanda suna ba problème ante yo pe ko vanda suna ba problème ante ko accepter ngo lisusu te ko linga lisusu te. Alléluia. Faut boya ba problème mabe, faut boya makamno sa mabe. Faut boya. Alléluia. Batima tuna kinene azoko c'est Jésus Christ de Nazareth. Alléluia. Sala ki toi landa me akoka kite. Tellement fula batezala ke belé. Tam so sala to bima ba session ozoko kokate po bitumbeza makasi. Po ba problème eleki mingi, ba situation zo tungso eleki mingi, minyoko eleki mingi, souffrance eleki mingi ozoko ko s'en sortir te. Diable soit kangi mutu captif ndeko nango bike sata soit kangi mutu captif po atiko ezala kapasi ezala kabitumba
Omono ozolingo s'en sortir na makamsu mozo kokate. Ozolingo bimo sala bolamu. Na tike loko mozo kokate biloko ane kangi yo kaka. Mais na tonga lo tike nzamba sala yo grâce au bima na ba citation wana. Ko vanda na ba citation wana te au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Quelque chose à la ni. Sors! Tu as le droit de suivre Jésus-Christ. Alléluia. Tomoni bâtiment vanda quitter. Asala kinina. Tellement qui a fallu au bord des chemins. Tant que Jésus-Christ a sorti la bataille, c'est que ça Jésus wana soko leka tellement qui abani ko sala landa. Yo pe faut tellement landa Yesu mama na tonga lo landa Yesu. Tika nyoso zo tika mokili tika kindoki tika masumu. Tika makamne so zoko bundiso zoko lelisa yo zoko yoksa yo pasi. O zoko tungisa yo zoko tungisa libote zoko tungisa bana zoko tungisa famille. Tika yango. Yesu akozwa soin nango yo telema landa Yesu. Tika yango. Yesu akozwa soin makambu wana. Tikele nyonso tu. Alobi to tikele mikumba nyonso. Makabo mokili esa kilo. Oko memango yo mokote. Oko kufa. Oko beba. Oko souffre. Oko nyokwa. Alors fuko tikela Yesu. Yo telema landa Yesu. Batima banda ki kolanda. Kolanda Yesu ezalaka bitumba. Kosala Yesu ezalaka bitumba. Diable akotika yo te bako empêcher yo. Tomoni fulu empêcher Bartime. Poko ba okele mawa. Ye oya aza mandi aza avec la mona kate ba lekisa ye liboso. Ba boy. Fo ba kena mokilo mutako bikso azalite. Mutabiksa ezaka nzambe. Muna mutawela kentere na ye. Mutu mutazola n'intérêt na ngape na bika ngape na sala bo mama. Okendo lela nani makamne na ko biksa. Muna mtu pas ba problème na ye. Azo la pe intérêt na bima ba problème yana. Aluka ba situation. Abi mapela ba situation na ye. Ka Bartima azalaki na muna mutazowela ka Bartima azalaki nango yangwana. Muna mutazowela mona Yesu ngape na bika. Po mutu to azana ba problème na mokilio. Mutu aza sans problème ezate. Même ngana zo te abi na zana ba problème pe tungisaka ngai. Alors mutu to azana ba problème biso tout on a besoin nzambe. Alors ko vanda na ba problème nous entendre ko nga telema olanda Yesu. Ata mokile zoko ata ba problème zoko kanga yo kako sambela te olinga nzambe to banga nzambe te mama. Longola biloko wana nyonso tu. Batima sala kini na longola ki ba biloko longo ke sika zaka bandi ko landa Yesu. Hallelujah. Bandi kona badwa soko tindika zoko kwe masala ki tu na kati ya fu. Amoni ka zoko kate ya gangi. Ala so monzo luka obiman osa sorti na ba situation za na ngozo kokate. Oza na maladi wana. Eza na ba celibat ba malédiction makamtuni so mabeto so mwana mokilo dia bazoko memela biso. Papa maman de kono so kolanda. Nga so monzo ko s'en sortir na ba situation na te. Même si ko zali tu as besoin ko crier. Nzamba yo ka ba crier ya batu na partout ko yoka yo. Oza na ndako, oza na église, oza la na musala, oza la soki wapi bakanga ba chao na ba prison satan nzamba yo kaka ba cri. Soko za na kondima, obele nzambe, nzamba ko yo ka mama, nzamba yo kaka ba cri à douleur. Alléluia. Batima sakini na criaki. Ta moni foule bazoko faire terrier, balingi takeno ko landa, bazoko nyata ya bi non. Ni na ko sala, fo na ganga, fo ko zakana ba stratégie. Soki bondelo mone zo simba te banda ko chaba sacrifice. Soko mone zo simba te banda ko lela. So mone leli mingi pa nzamba zo simba te banda ko sala ba jeûne. So mone zo sala ba jeûne zo simba te banda ko prier. Faut zala kana ba stratégie. Tam zo sikana seme na pese loko be pona nzamba faut zala kana ba stratégie. Batima zaki na stratégie na ganga ki makasi. Yesu ayoki abi fils de David ait pitié de moi. Yesu za mwana David. Alléluia. Mwana botem na libota David. Bio binzamba pesi Yesu bokonzi na ndako tata na David. Donc nzamba pesi Yesu bokonzi na mokili oyo. Aya ko régner likolo na biso likolo makambu nyonso likolo ya masumu likolo ya kindoki likolo aveuglement ekangi yo likolo ki mandia pauvreté yo zana ngo passe yo zana ngo Yesu nzamba pesi Yesu bokonzi ko régner likolo makambu nyonso mabe likolo misala Satan et puis bokonzi Yesu zana suka te. Alléluia. Yesu bokonzi zana suka te. Eza lelo lo bilibela na libela bokonzi Satan zana suka. Maladi wana eza na suka, kindoki eza na suka. Ba problème niso zo bunza batna mokili eza na suka mama eko suka. Pe bako bwaka yango na moto eza mokolo moko Yesu akozwa biloko nyonso makambo nyonso mabe mokilo bako linga yango lokola etoko bako bwaka yango na jeya na libulu ya moto. Hallelujah. Tamsuka na eza lokola Bartime de kozolanda na tongwa lelo Yesu amemelo message opoyo bika alitoza asu na ignorance te alingoza la sufu freiner te alingoza la bloquer te alingoza na kati aveuglement te na kati alingoza asu na kati aveuglement te ndiko nango bima na libulu oyo zali. Hallelujah. Memeli olobiko. Hallelujah. Alobi aza munganga ayako bikisa bato nyonso baza maladi na tongwa lokel ki soit nini yo za nango ndiko na ngai maladi ni yo za nango problème nini oza nango bitumba nini oza nango Jésus-Christ est venu pour toi. Alléluia. Batima lobi na lingi na mona kembo na fils de David ait pitié de moi.
Alléluia. Yango na makambo susu so mona zo koka susu te, osali be fort, osali ba sacrifice, osali no so mona zo simba te, tu as besoin de crier. Oza na droit ko crier. Même bana Israël ba crier ki na Nzambe tellement pas les gars qui tombent bazaki ba esclave na mboka en Égypte. Wana Pharaon ba sakaka ba dose ya ba pasi. Satan soka zo ko bundisa yo ke la batu mawate hein. Abando baksoka ba dose ya ba pasi, yango so mona batu bele bazo souffrir na malade zo souffrir. Diable azana pitié mutu te. Mutu yo ke la batu mawesa Jésus Christ azanzamba mawa, ba benge miséricordieux, compatissant, lent la colère, riche à bonté yo ke la batu mawa. Diable azaka na mutu te, abando baksoka ba dose ya ba pasi. Ti yo kokufa kobeba na bapasi wana, mais Yesu mutu ayaka na affection, ayaka na tendresse, ayaka na consolation, ayaka na mawa pona kokangola mutu na bapasi wana. Alléluia. Bible bi bana Israël ba kriya ki epai na Nzambe, Nzambe yoka ki ba kri na bango, ba kriya o bande ko sala bango, ba kri na bango, Nzambe yoka ki ko libérer bango na maboko ya oppresseur, na maboko ya batama be. Yango ti a besoin ko crier, Nzambe yoka ba cri ya douleur, ba cri ya pasi, ba cri ya douleur ozo ko lelisa yo, makambo zo lelisa yo butu mo lela kakaka, libale zo lelisa yo, bana bazo lelisa yo, famille zo lelisa yo, musale zo lelisa yo, lela kana nini mama, Nzambe yoka ka ba cri bato bazolelo bazana pasi. Alléluia kapona ko bikisa bango ndaki ko délivrer Israël. Nzambe mtasana makoki ko délivrer yo. Yesu mta délivrer ka. Yesu mta changer ka ba vie changer ka ba situation ko délivrer ba captif. Ndenga lobi alléluia Isaïe 61 na ko libérer ba captif oza na kati ya captivité. Oza na kati ya prison. Na makamno soso ko mona ba pasi za prison biloko to mona ka ba pasi so to mona mokile za prison mama. Alléluia. Yesu pa libérer yo. Aye ko délivrer na kati ya prison. Aye ko bimisa na ba situation wana ayako publier une année ya grâce pona yo mama. Alléluia. Ndeko sozola nanga mbulo ezambula grâce pona yo, mbulo ezo tozali ezambula grâce 2021 ezambula grâce pona yo. Alléluia. Alléluia. Ezambula grâce, ezambula vengeance en Nzambe contre banguna na yo. Nzambe azo venger contre banguna ko mona bandu ko kwea moko. Alors yo continue ko landa Yesu ko limba te, continue ko ganga lolenge batima kiyaki. Bible bi Yesu ayo kaki ba kri na ye. Alléluia. Criez maman. Nzamba yo kaka ba crier ko atamba malheureux balelaka. Bible bi quand malheureux il crie, quand les justes crient, l'Éternel attend et l'en délivre en tout. Yo ozali na pasi, yo ozali na minyoko, yo oza maladi, yo oza na bitumba, tango soko ganga, Nzamba yo kaka. Nzamba yo kaka ba malheureux balelaka. Psaume 35 verset 18. Bebi tango malheureux soko crier mutaza na pasi, Nzamba yo kaka a délivrer ka malheureux na nyonso, ko délivrer makam nyonso. Nzamba délivrer ndambu tatiki ndambu na ko délivrer santa, délivrer libota, musala makamtu eko bonga. Yango foko crier na tongwa le lokola Bartimée Yesu okelo mawa. Yeba Yesu yokela ngama, yokela bana ngama wa, yokela libota na ngama, yokela musana ngama. Nzambe mtokela batumati ya besoin kosenga miséricorde Nzambe na bomwe na yo, na libota na yo na mokili mobimba. Ma Nzambe yako bikisi yako kango la biso. Alléluia. Ma Nzambe mte liberaka. Nzambe wakelo mawa. Soki Nzambe wakelo mawa kobika na tongo ale ngotika mana Nzambe za likolo na yo. Yo ndeko zoko landa ngai. Ma Nzambe za na bana na yo. Ma Nzambe za na libota na yo. Ma Nzambe za na musana na yo. Ma Nzambe za na banzela na yo. Ma Nzambe za likolo na yo. Alléluia. Yesu akala ki batima matuni batimo lini na sala pona yo mama. Alléluia. Nino lingi Nzamba sala pona yo ndeko zolanda ngai. Olingi ni Nzamba pesa, olingi ni Nzamba sala pona yo. Ozana droit ko pona Nzambe na bisoko, Nzamba sopoza kana ba besoin na bisote. Oyo lingi Nzamba ko sala yango. Oh non so lingi eza malamu, yeba Nzamba ko pesa yo. Yanga lobi recommande ton sort à l'Éternel, mets à lui toute ta confiance, ako sala. Alors, fais de l'Éternel ta délice. Il te donnera tout ce que ton cœur désire. Alors, ce que sali Nzamba za délice na yo, sali Yesu za la Nzambe na yo, ako pesa yo so motema ne kolinga quelque chose à la nina opesa yo. Abi senga nyoso na kopesa yo. Azana nyoso Nzambe. Abi na batime nino lingi na sala pona yo mama na tongwa lelo. Yesu lobi nino lingi po asala pona yo. Ali olinga pesoni. Olinga sala oni po azana riche ba riche. Or argent ça ye. Likolo na sezali ye. Nino lingi Nzamba pesa onde ko na ngai. Alléluia. Olingi nini? Olingi nini? Olingi la vie éternelle. Eza déjà wana pona yo. Olingi nini? Kinya. Olingi bomoy. Olingi ki santé. Nyonso yo lingi Nzamba ko sala yango pona yo. Yesu yabisi Bartimée olingi ni na sala pona yo. Bartimée lobi na lingi na mona. Poko mona eza important, faut mona. Soki ozo ko mona miso eza ko fungwama. Ozala bien na mokilo kokende partout ko sala nyonso, mais so miso ezo ko mona te, ata makamala mo eza no ko sepela te ozala ka mutu amawa, mutu ya pasi ko sala eloko moko te, abina lingi na mona. Ta msuka na yo eza aveuglement mama. Ta msuka na yo eza celibat. Olingi nini? Olingi celibat longwa. Ofolo bana Yesu.
Yesu nalingi celibe longwa nalingi malade elongwa tika celiba ne longwa tika malade ne longwa na fini soko tungisa yo batima lobi nalingi na mona nkemo